Coucou, bonjour, bonsoir, salut, bienvenue chez moi, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien, j'espère que tout va bien, moi aussi je vais super bien par la grâce de Dieu, comme vous me voyez, voilà, là c'est la votre tata, moi aussi, il y a Bana Ebele, maman qui a Bana P Ebele, comme je vous avais dit, toujours si un petit souci, si un petit problème, on va toujours venir vous informer en temps réel pour que vous soyez informés. Voilà, nous sommes de retour sur notre chaîne. Je suis très heureuse de vous revoir encore dans vos téléphones, dans vos postes de téléviseurs, pourquoi pas laptop, pourquoi pas vos tablettes. Voilà, j'en profite vite fait pour saluer Emerald Kabeyon Pindi, balobi moi ça pembe, Emerald Kabeyon Pindi, balobi moi si moko bien, balobi batika yo quoi, Emerald Kabeyon Pindi, de gros bisous à toi. Je vois aimer comment il a triple l'attraction, la traka balobi déjà depuis Kinshasa, hein, voilà, ba bisous na yo. Je vois Nathalie Maïmouna, coach, autorité morale depuis la France, bien sûr. Je vois Madame Fernande Maïmouna, depuis la Viry-Châtillon, sans oublier Family Maïmouna, Yafa de nous, je t'aime beaucoup, Yafa. Je vois Kaza de Panama ya Kaza, je vois mon vieux Dendu Kusunga, papa na ayer. Pourquoi pas Christophe Ikola, papa na Lorette Ikola, voilà. Sans plus tarder, on va commencer déjà. Bandeko, on va déjà commencer, tout banda déjà solo là, parce que ça chauffe, voilà. Lelo to kosolo ni bandeko. Ndeka tata mwasa bana yaka, to fantika to mona boye, ndeko na biso, nièce nationale à Bali. Pour nièce nationale, avant Bali, ezaki na toto mona qui est fiancé na yinda ki biso nyo to koma ka mubali wana koma ki amukamate. Koma ki mubali wana yete patati patoloba ki onyo to koka koloba. Mais quand même bazwe ton na bango que to moni bango susu baye ko zonga baye ko régulariser makam na bango, vraiment esali bien esali esengo makasi to moni que non Rite a honoré vraiment maman na ye oyo akende biso susu to yebi. Donc voilà, moi to zonga susi mais ça te mais eloko oyo ko vanta tata moi si abana ebele eza problème nini eza likambo biso tuko to vandika abona lisima libala ngo toka kabo kibusa pipe kwe nini kuna babi c'est na biso tonga ndeko yembela biso kuna yo nzambo yo papa na ngai yo nzambo yo ima yo nzambe na ngai yo papa na fandaki na ngai yo papa na yebangi yo te papa olukinga marie papa olobina kosala papa na salali na ngai yo papa na temi na bandi kosala makambo ekokisama tina pombo na ngai papa batemwe bazalaki bandeko. Donc nde eza boye tinde sa na biso akenda bonzoka makambo ya minene ebatamaki. Avant na bana na soi-disant archibi pondu, archibi madesu, archibi kwanga, archibi mbika, archibi nini mbala, archibi nyoso to archibi loso abulai, archibi loso ariole, bango nyoso to wana archibi mwamba. Na ba paston nyoso to pourquoi bozo sa bonde bandeko to moni biso so to yoki déjà ndenge pa nani na biso so ki ashirbi kwanga na biso wana o azaka na église eza na sendo wana biso so to moni o to komona pe to na capture nde to kocha wana na miniature na biso to komona parce il s'agit de qui ponga kuna miniature mona benga ta pasteur ezati nzoka tindinge bande kote ya bamatea na ye mpe bazolo bakuna amen bato bazozongisa amen na mpo tozongisa kezala mpona nini ezalaka enga kolobake ezala bongo sikoyo ntango ye azolobake na sentaki mwasi moko boye sœur moko nakwesamaki pa sœur moko boye sœur wana mpe soki mpe abebisaki libala si je me trompe pas soki mpe atrompe libala na ye mwana ngo mpe azali nakoki mpe koboma mwana ngo te
na okoboma mwana ngo te eza responsabilité na nga franchement ashibi kwanga wana soki nani soki soni wana azalaki nano adivorce nanu ya liboso na sale na divorce nde toyoki soki mwasi moko ya portugaise aye kobala susu mwasi wana oyo baza na ye soki oyo mwasi oyo baza na ye paraître nde toyoki ke mwasi wana mpe abenganaka sœur na biso à l'époque to bazalaki na baproblème na bango donc abengana sœur na biso donc sœur na biso bandeki kodanza na ndenge ya se na archibikwanga na biso wana vraiment toyebi te soki tokende wapi soki tobanda osambelaka na bandako mpo bosi bolembisi biso bapasteur oyo bapastan baarchibi pondu baarchibi mosaka tosi tolembi comment se fait-il nga nde nayebeli mpena na ndenge nde tozalaki ke tokende mpena bapriere mpena makasi wana ko toyebi mpe babible yango ke ndenge ekomamela bandeko soki na se trompe je ne sais pas mais ndenge nga nayebi ke mwasi na mobali soki pasteur na molonga nini na ye bakoki kokabwana kaka soki kokangi mwasi na adultère voilà yango wana ti ubete soki moninga moko akufi bongo moninga mosusu soki akufi nde okoki kose remarie lisusu siko oso tozomona epa pasteur na biso oyo ezalaki te ke omwasi wana akufi to akangi mwasi wana na adultère te akangi na adultère te mwasi wana mpe akufi te me yeko mwasi wana aza na ye me azokende kobalaka to kutu balobi so mpe na bible wana tozalaka na abraham ata so babeki tozalaka na abraham yango azalaka na basi ebele na ye te so mpe ezalaki abraham yango so na bosani te mais au moins eza bien te bino mo bozoya koteya bandeko bozobake likambo oyo eza malamu te likambo oyo eza malamu te mais bino moko boza kose retrouve na kati ya potopoto wana soki archipase na biso ya bishibishuki nini wana archibipondu ye nde wana bandene ko aremorkaka sere na biso mari abande bandene koremorkanye tina nde toyoki oyo ebombama na kuku ebimi na poisa pasteur mpe ya bawario avant tika bwe na nsima kaka libala yango ya ndeko na biso riti ndenge mpe ka nzambe so mpe atusheke so ndeni abike so na biso atika mwana mosusu azalaka so na belgique eza ya pasteur moko boye soit disant azalaka ya limeta parti ya kote ya sendo etima ata likolo or biso toyebi ke pasteur wana oyo wana azalaki na nini wana enseignement wana bandeko bana enseignement ti na première rue ye nde bandeko kozala mataki te na sœur na biso oyo atika biso ye mutu abandeki koyebisa biso so omona mopende ya sere na biso atika biso oso omona mopende na ye sikoyo ntango abandeki kotuna biso bongo na mateya ya biso mpe tobandeki kocomprendre te parce que sere Esther oyo azalaki na sere na biso oyo atika biso ntango azalaki na hôpital aexplikaki avec bakoma na bango kokende na baéglise moko bona masina oyo eyebani nango te par rapport bazalaki kokende susu na sendo ete place bandeko kokepa archibini na biso wana te soni archibipondu bandoko esu kuna te donc c'est-à-dire nde bandoko kende esu te ezalaki baproblème déjà ezalaki entre mwasi ya archibipondu na biso wana donc déjà bamalentendu déjà ezalaki entre bango parce que maman Esther a expliqué que ntango sere na biso azalaki na hôpital mutu oyo abengaki ezalaki archibipondu na biso wana nde abengaki archibipondu na biso aye koya wana bakotisaki nde basololi ti ntango asilisi aye koyesa mama Esther me namoni sere makambo aloba neti aye na sens te oyo azoloba makambo nini te azoloba boye te aloba makambo ya solo sikoyo babengaki kaka ye archibipondu mpo nandi donc ezalaki na makambo oyo baaccord na bango basalaki ayebisa ye peut-être ke mwana wana eboye na boye patati patata toyebi te parce que oyo ebimeli biso kaka toyoki yango biso mpe toyaka mpona koanalyse vraiment eza choc makasi eza soni bozotuka nzambe na ndenge moko osakana te parce que bino boya kofunga biso banini banini biblique wana
Bon, fumez ba verset biblique que etala bo mate kite matu boye ko sala bote ko zonsa bote mais bino mo boza kata misala wana tango to koloba bo wa ko yebisa biso nini o te bazaka ka batu nzoto zaka to yebi ke bazaka batu mais tant que bazabango balobaki que biso toza ba serviteur de Dieu donc c'est à vous bozala exemplaire. Comment se fait-il bino boza ba nanyo o bozo te ya biso me boza exemplaire te tolanda nini pourtant tosotala Jésus tant ayaki awa azosala misala na ye ezalaki tellement propre ezalaki tellement saint ezalaki tellement bien mutu nyonso to azalaki convaincu na makambo oyo Jésus Christ aloba na biso mais oyo bino bokoma kosala kaka bino bakanga bino na basi ya bato mabe bazongisa bo mabe à ce que je sache sango na biso azalaki na mwasi ya libala il était encore marié. Tant yo zu mwasi ya mutu ya libala okomi kobima na ye boke petit plus loin oboti seti na mwana ke lisumu mpe oteyi yango na mateya na yo oko bato bazalaki baignoraki bakomprenaki yango mpenza te mais lelo toye koconfirme ke seki abandi deja kolobela makambo wana oyo basala oyo ce n'est pas juste. Pourquoi bozosala bofingisa kombo ya Nzambe bokomi kolembisa bato mposa basambela bato bakomi oyeba te basambela batya likolo wapi ntongo boyaka bokomi bashibi pondu na bino nde bokomaka na ngai nde archibi nini oyo archibi voiture ngai nde nani oyo niveau nini oyo bakombo nyonso bomipesaka wana boyaka ezala mpona babien surtout sosi bozwi babien o bolukaka ana okomi na mutuka okomi na voiture oyo etikali bolauki bokomi kosala du n'importe quoi n'importe comment na kati église na kati etonga ya Nzambe yango preuve ane tozomona ke soki bino mo bato bobandaka bafondateur ya etonga yango mpo nga oyo nayebi église eza ya Nzambe me bino bokomaka église na nga preuve ane bozalaka soki oza esusu te ongo kufa ozwi mwana na yo otie badescendant bakomokita na ya bafamille na bino ekoma lokwa royaume moko boye seke tozokomprendre lisusu te. Pourquoi bozofingisa kombo ya Nzambe? Pona nini bozofingisa kombo ya Nzambe? Soki oza na rouge ezala rouge oza bleu mibimisaki nazalaka bleu bosala babusoto ya sese na sœur na biso na minute sœur na biso lamuka na vanda wana limbisa ngai bolimbisa nga bandeko alamuka na vanda ya babike na minute basamba na mowei te tozosamba te me tozoba befe oyo tomoni oyo toyoki na nsima. Comment se fait sœur na biso na lingaki yo mingi me ya koyoka makambo oyo ya kozwa mwana kobomba mwana tozoloba kaka parce que nanu tomoni mpe mwana ngo te me mai eningana na pamba te mai musu mpe koningana na mopepe mais soki omoni mai pene ningani makasi seke bato eleki wana mpe babwaki libanga moko boye pene ya monene wana mpo niveau ya likambo oyo kweli oyo eza likambo moko boye pene ke bato pene elekaki mpo mai pene esekue makasi ube te tempete mopepe moko boye ya makasi otomona Denis lesa ya kobimisa malgré que ye mo paza na ye mutu ya buzoba mais ye quand même toyebi ta babuzoba nango asalaka tolandaka na biso yango isu te mpo tokoma omona ke eza pasi tomona oyo mosusu fort na biso mosusu azala mpe ka na limete oyo aremplace papa na bango awo ayembela biso nzembo yango ezali kutu nini lisusu baoyo bazotosa malako na yo te misala na bango ezofuluka baoyo bazotosa liloba na yo te kelesi na bango ezokende liboso mpona banzembo oyo nalinga yango so oyemba te depi nayoka baskandale nyonso tu oyo kino mokolo ninye yawe okolobake uta bota mati yakola nanu namona te moyenge bene akelela makambo yango Nzambe opambola bino ndenge nini mpo bino bato boyebi Nzambe bozosala makambo mabe na baoyo bayebi na bango Nzambe te quand même bazozala na crainte ya Nzambe koleka bino bazorespecte baparole de Dieu koleka bino bazorespecte basi ya baninga koleka bino me bino bato oyo boyebi maloba Nzambe bozosala babétise bozosala bapotopoto
sœur na biso azalaki kaka ye moko yango nde koyembela biso masolo ya kati masolo ya kati nga na yo tosolaka masolo ya skandale o soki moto ayoki yango eza riska vie nga na ye tosolaka masolo ya skandale o masolo ya kati masolo ya kati ba masolo ya kati wana yo bande koyembela biso donc oyebaki ke oza mpe na masolo ya kati basekela motema nde sanduku motema nde ebomba bachambre ebele okangi yango na songa liputa yo na Yesu tojuge yo te nde bokoma olobaki ne juge mpo wana me toye nde koloba parce que mpona botika na makambo bosala ekomi soni makasi eza lisusu juste te basi masolo akati yango wana osolaka na nzambe soki obeteli yango moto eza risque à vie obeteli yango soki paster wario ndenge nini obeteli yango paster Denis Lesi ndeni mpo siko paster Denis Lesi ayeka kobimisa yango mwana aza lokola mwinda mwana aza lokola mwinda atobombi ye na sa mesa atobombi na sa mesa omona kaka na place wana kaka omona kaka éclairage ebima nde tozomona mwana babombaka ye te ma sœur atoza te nayebi te soki bawoyi bayokaka biso me tozoba na biso baoyo totikali na mokili toyeba kotambola toyeba tobanga nzambe na ndenge ya solo s'il vous plaît po ate likambo yango ezalaki grave ndenge nini okokaki kobomba mwana te non okokaki kobomba mwana te ate elingaki eyinda nango tongai tolobaka nde toloba boye après toyeba soki akokita motema toyaka non eza libaku parce que sœur na biso ozalaki mwasi libala kaka yo moko bolaukela mobali oboyaka mobali mpona nini succès emataki sœur na biso yango balobaka ntango succès ezoya il faut kozala toujours na maîtrise omite lobi naosala nini succès oyo ekoma omemanga na molili ekoma omemanga na libunga nakita na mwa moke nazonga nsima yango nde sikoyo nde eza boye esenga yango nde esalaka moto akoli akomi na maîtrise de soi peu importe likambo nyonso eko mbongo nyonso eko kobimela biso toyeba toujours kozala na maîtrise de soi mpe toyeba na motema na biso ke likambo so nakoki yango te en tout cas ngai na omema na nga mpe nakolo te parce que nakomi na nga nanu te mena niveau tomonelaka basor na biso bayembelaka biso engaka koyebisa biso ke non bakomi mpena na crainte ya nzambe makasi affermissement tolandaka biso nyonso na église ntango tozobanda baéglise boye ere tozobanda banini nyonso tu baservice nyonso tu tokendaka koservir na kati église basala baaffermissement pourquoi parce que affermissement eza base ya parole de Dieu bazotalisa faut être enfermé toyebi te sikoyo affermissement yango bolandaka ngo to bolanda ngo kaka après ntango botombwamaka ale bokomi na bino bolauki bokomosala no makambo nyonso to bato nyonso bakoki kosala sauf kaka ke bokomi kosala yango moye boya nango na nini eza te boya na botel eza te na baplace publique eza te parce que boza batete moko boye eyebani bozolinga te bobimisa yango na miso ya bato parce que bato baoremake ke eza intel oyo eza intel mais nzambe abandaki komona toujours bino monso nzambe aomona likambo moko suka nango ebima yango nzambe abimisi yango aetale bino makambo soni ya pasteur soni comment se fait yo mobala libala oza mwasi na ndako et puis obala soki 2 fois soki 3 fois mobala ndenge wana poso benga oza komi benga passe tant soki archibi soki nini wana archibi pondu botika na bato kimia pe omona pene beglise yango babino na bato ka bakoya bavandi bandi soko yoka makambo bino bobimisana biso na boloba so eboye na bobona bazosongisa pe amen nga bazosongisa amen te nozongisa amen te parce que mena ngona ozongisa par rapport à quoi dans le makambo ozolobana que na sentaki mwana mwasi moko boye aboteki mwana fa eza responsabilité na nga pe ndimi amen pourquoi mpona nini mpo nga pe na saela ngo ntango naza na libala na nga mpona nga pe na saela yango après nga pe na saela yango na libala na ngai nake na dekone non bandeko ekomi soni tovanda boye tomona oyo wana mosusu wana yaka kosenga biso na pardon eza nango nini na ye te me tokoti kaka na sujet na ye mpe parce que bango nyonso baza bayembelaka nzambe oyo mosusu soki banani kombone nani yango susu ekiminga oyo nani oyo totomona babolumbu na ye pampamba ana internet
ye pe lisusu ya liboso tomona ya bolumbu ye wana pena asa kangi misu na mwasi boye boza bato aposa bobala kasi boza bato banyara bivore banzoto mo bobala po ata pe bobali bozo trompe ka basi yango finalement bolingi nini botika kasi kombo ya nzambe toyebaka boza minoka bato simple normal wana tenir bino rigueur te wana tenir bino rigueur te toyebi ke boza minoka bo donc bozo kima koyemba na ndenga mokili po bomoni ke na ndenga nzambe bokati kufa ndenga nzambe biso nsuto zaka so toyoki ka to tokomoka nka bamisi tokomi bwe tomona pena molimo. Mais en vérité il y a rien dedans. En vérité, vous faites des bêtises. En vérité, tozo comprendre bino lisusu te. Bozo tambola mabe makasi bandeko na biso ba mibenga soi disant ba yemi ya nzambe. Combien na kati na bino to yebi bino bo balaki ba mabala ngwa bino kaka esimba te. Ba mabala ngwa bino nyoso to panzana bino ka ba mabala na bino bosala ka ba deuxième mariage, ba troisième mariage. Qu'est-ce qui ne va pas? Et là, on y zo simbate na bino. Et là, on y zo simbate bato kutu ba yebi na bango kolote. Mais comment on a depuis à bala moi si ne ba vanda ba 30 ans, ba 40 ans mariage. Baza ba vandi tranquille. Mais oh ya bino tozo ba soute vraiment franchement ça choque. Et comme ko choquer biso makasi. Oh na mususu tsoki nani kombo lezo ki manga po anya ya ninga tena ba makamu na e. To mona pena bolungu na enda zo tsara ni na e boye. Nzoto na ye azoningisa ngo boye première fois sengi pardon ndeko na ye bimeli biso kuna lobi ba cheleke poison to sela pe poison a traiter ngo te ekenda kala boye ale to fandi susu boye ye li susu ka deuxième lubu ne susu ebimi po ko exception a exception téléphone ebungaki téléphone ebungi photo ke okuta bo lubu na kati ya téléphone na yo. Et puis WhatsApp ndenge za bo so mutu mususu azu numéro na yo chango na WhatsApp na ye directement ya yo ekangama. Oui, c'est clair, mais si on donne yo c'est la ka numéro na wana ya kala. Soit disant ba yiba ki téléphone na yo, bo banga nzambe na ndenga solo. Ce qui ba kenda ye komone ye Michel wana ba kenda. To mona bolungu ne mabe ba misusu ba fara misusu kobele mariage na bango tozo mona o beba. Ba fwa na biso mike ba mariage na bango ezala reçu te tozo mona tala misala o mwasa komi ko sala. Pona nini bozo ngara no basino ya ba prestige bozo ngate bozo ba ainsi dit l'Éternel on a munoko bino mo bolo ba ainsi dit l'Éternel mais tant biso mo tozo mona boto mona ainsi dit l'Éternel moko te zawana to mona ki bo nzambe moko te zo zala wana vraiment bozo décevoir batu to lo bateke pour que bo sala biso plaisir mais bo sala nzambe lo kumbo pesa nzambe lo kumu. Nzambe o bino boyaka koyembela biso ke bino boza na Saint-Esprit tongi tomona Saint-Esprit wana na bomoto na bino na misala na bino bosala na bashibi pondu na banyo bokanga na betonga na bino ngo nyonso tu wana bokanga na betonga na bino ne koma lokwa banguba et koma partout par-ci par-là baola la kimete surtout na Kinshasa ngo ya biso omona makelele na ndenga osakana te mais tala makambo asalaka. Okomona makele ba veiller to boite veiller ça bien ko semble mais la crainte de Dieu. Premièrement la crainte de Dieu, l'obéissance. Bozo obéir nzambe. Est-ce que bozo pesa nzambe lo kumu na makambo bozo sala? Bozo pesa nzambe lo kumu na makambo bozo sala. Bo biso oyo to yaka to vanda to kolobe makambo bozo sala trop c'est trop to lembi. Tout le monde a bolumbu na mabe, tout le monde a mariage na bino za ngo reçuté, tout le monde a basi na bino ba te tout kana bango, donc bolinga bino basi selo ba sentiment na bino. Obika ngapi na mwaso ko nde ba dessiner ka bonga ka mwaso. Nde ka za forme ba dessiner boy, display. Comme la display oui to boité, mais bozwa ka temps. Ozu temps ko vanda na mwasi ya observation. Il y a observation. Et puis, dans la prière, est-ce que c'est vrai, bon prière? Est-ce que c'est vrai? Parce que moi, est-ce que c'est vrai, bon prière? Vraiment, bien Zambé, moi si mon boye, oh vraiment ça ressemble na ngai, oh vraiment ça ressemble na misala, oh ngai nazo sala. Na ina za moi si moko ya bwana, ya bwanya. Na za moi si moko boye, oh yo ba nga en plus na ba conseil, oh zo soutenir ministère na ngai.
bino bokoma kaka soki yo moko na oza archibikwanga mwasi na ope foza archibifufu. Est-ce que mwasi na aza na pela nzambe soki aza mwasi na oui toboyi te mobali azala toujours accompagné na mwasi mais azala na ye ka tomona ke pasteur na biso abala tomona pasteur na biso abala prophète mbika na biso soi-disant prophète na biso abala aza accompagné na madame na ye mais ezala te ke toyebi ke yo pasteur oya koteya tomona mpe mwasi na yo kuna akomo yo oteya biso neti nini ndi yango tomona baskandale tokomi komona bamisusu basila bango bakaba okanisa bafoto bakalesio na basoutien mabe mpo na nini soi-disant fongo esi kompani na bakalesio na basoutien attends bamanike bazali ya baforme nyonso to olinga bafio basala bapiblicité baza sor na biso wana soki ndeko na nga mwasi wana ex mwasi ya frère na biso Mike akoki mpe kozwa bamanike wana atie bango balateli ekalesio na silipi wana soki silipi po excuse nini nange ningani silipi wana balati yango mpe na soutien pourkui ye moko alinga toyo komona ye ngalula mipende kisangala oto nini tomona ye ngalula mipende ya vitre ezongala oto nini franchement obiso muto obali oza su mwana mokie te oboti oza su mwana mokie te oyo bato baso te omoni aza mwana mokie abayiki mwana mokie non bamama biso bando bala bao na age nini bande kobala na age nini me bazalaki na maturité yango ozomona bafrère na biso tika bomonaka makambo oyo parce que maturité eza te sor na biso akufa donc akufa na makambo ebele na motema na ye oyo ye moko ande kokoka koyeba ndenge ya kosan sortir te donc elekelaki yango ememeki moto akufi ka liwa briske bongo tala modele azalaki mwasi kitoko mwasi abwakama sara na biso wana mwasi abwakama me ndenge akufa na yoka susi me tala makambo toyoka mabombami oyo toyoka bongo oyo ku toyoki oyo ebimeli biso toyoki ndeka oyo bongo oyo toyebi te bongo oyo toyebi te eza nini oyo ebatamana oyo no eza nao na sene oyo ya nini oyo ya cousin se cousin kutu mwa likolo oyo eza na sa mbetu oyo no toyebi te sa mbetu eza moke oyo eza na se ya mai sa mai kutu eza moke tokoti susu oyo eza na se ya mabele bandeko na nga tobanga nzambe na ndenge solo tobanga nzambe na ndenge solo bapastan oyo bokomi kosumukisa bato bokomi kosumukisa bato conseil nini yango bopesa bato conseil nini oyo bokopesa biso toyoka te tokomi basinga soutien komolemba biso parce que bosala babétise parce que bozostuka nzambe bozoshoke nzambe bozosoki kanti soki kutu biso tozoyoka mpasi bongo nzambe oyo asala biso oyoka ndeni yesu mawa oyo esika avandi bana osali bato notala bato no nde bazosala tala bato nde bazosala ser ester wana alobaki paster wana shibipondu wana aya kaka jour ser na biso wana alingaka kufa babengaki ye ayeki na hôpital pourkui kaka ezalaka aye epuis asala longwaki na église wana ya sendo wana akomaki deja so na église na masini na place akendeki kokufela bobanga nzambe ya solo bobanga nzambe ya solo s'il vous plaît boti kobetisa biso mabaku tobeta mabaku mingi tozobeta mabaku mingi yango tozomona satana ye kotelema lokola kosi satana atelemi lokola kosi na mokili oyo akomi konguluma lokola kosi parce que Satan aye na ba agent na ye. Satan aye na ba agent na ye. Baye ko vendre biso na sa mokili oyo bakomi ko sa yango moni ba makambo nyonso komi ko bima o biso to yeba kite to mona kaka te baza boye na boye baza basala na nzambe mais tala misala na bango molili nde ezo bima. Bozo la sekende eza boza na misala mabe misala molili. Bo excuse nga. Sikoyo na longo na wana ke na soki immortel kaniki ndeko nanga mobali tu vois dans la vie parfois il faut tous aller quand même honnête tous aller honnête tozo lobate ke poto tuka sort na biso o akinda non yango teza posa na biso mais tozo lobake
par rapport à makambo o ebimeli biso to eza mabe. Pourquoi bino makambo soki eza likambo mabe bo olingo vandela ngo na kiti comme ça malamu. Immortel Kaniki elo oni oyo zo ko expliquer biso to zo mona comment on sabe émission par pamba ba ser wana ba danseuse o ba lobby wana pour la niki mutema be ni bo sela si on a biso pour asa kufa na ye parce que depuis ça qui déjà na mokili ba déjà ba ndeko loba déjà ba makambo ebele pour na ye bato bande ko ba déjà makambo ebele pour na si on a biso atika biso akenda siko yom de wande ko zana et même ça ta bato so ba lobby ni ko loba na biso ka que non en tout cas makambo wana ko kota na mozindo te parce que nga na bande kotambola na sœur te na yebi vraiment mozindo makambo na été c'est passons na biso Denis Lesi atika na nu makambo oyo à peine Rita tu ko bala to tika na makambo oyo to lobela ngo après mais yo zo ko mela mbondo te bazo loba bongo te et puis zo ba te que eza makambo lokuto loba ka ke basami te mabe ngai na kufilaki mwasi na ngai batala ndi bakoma ko akoloba na nga na lekisi mwasi na ngai na sali boy patati pa ozoba makambo bozanga sens Immortel Kaniki ozoba makambo zanga sens yo bande ko kene place et pas si on a besoin bande ko kota na basuku po na botel ba bande ko kota te po déjà des abo bazaki na ba place na bande ko kuta po si on a besoin pas na lupa on na ndaku na ye. OK, donc esika bande ko balukana kuna esika bazo balukana yo zalaki te biso pe tozalaki te esika babaluki yanaki tozalaki te mais toyoki kaka mwana bima wana toyoki kaka mwana bima wana mais koya te o faire biso avaler biso ko faire avaler biso ba mensonge o faire avaler biso makambo oya yo etali biso te wa ko se soki ngai mwasi na ngai madame na nga kufaki tande batuka etali biso te po biso toyeba madame na yo te yo pe toyeba ki te so za monteur so za producteur so ne to yebi yo te tozo lobela nde sœur na biso balobi ke na 2004 2005 ndenge Denis Lesa lobi ndenge Denis Lesa lobi 2004 2005 sœur na biso ayaki na poto ayaki kobota. Donc déjà Zemi déjà des ans aux 9 mois. Donc ce que c'est que 2004 2005 donc essaye déjà que une année mon bimba va en Europe pour que akita soka kiti a ndenga kita ki na tiki mwana. Et pas zonge ba activité na ye avant de la ki on sekele na ngai na kangina songa liputa o. Masolo ya kati masolo kati. Ngana yeto sola kama sola skandale o. Basola na nzambe masola skandale masola ngo skandale nini oya sola na nzambe Immortel Kaniki koko faire avaler biso makambo lokutata biso to oloba ne makambo o ebimeli biso sur l'étoile to yoko mona makambo ebimi sur la toile o biso so to yoki yango to ya koloba yoko eto ko sepse ke mwasi na nga balobaki na yebo batika ki mutema bako tuka se on a biso na eloko te parce que azana yesu na mokili o ya kolo nzambe te peut-être nzambe pa mona ke makamu susu yo sala ya bien te tika na zo molimo na yake na kopema pour que ete ya na ba misusu dommage que tika le ko témoigner te abimisa makamu nyonso tu oyo bande kosala bande kosuki kala motema moto komona komona nzoto ezokonda mwa mutu à chaque fois tu as des problèmes oza ba problème ozo bomba na kata motema ezoko cesse ezoko muke nde tokoma komona ti avant kufa wana akoma déjà ya diminuer azaki na makambo ebele makambo ebele et alors Immortel Kaniki zala na mutu ezonga mutu biso makambo na yo na bandeli makambo na yo na ya mwasi na yo atika biso pe a son âme na yebaki ete tali biso te biso to oloba ya sœur na biso oyo abande koyembela biso banzembo yende to yebaki abande koyembela biso banzembo ya nzambe et alors lokola likambo oyo ebimeli biso sur la toile toyoki ke ndenge eza boye na paster ya bishibindunda oyo ya sendwe soni basbota mwana ya mobali et puis balobi jour oyo Rita balaki bato bande kokommente Rita eske obengisi frère na yo eza biso te
biso te. Ya biso te, biso pe toyebaki na biso te. Ezaka ton rita bali nde toyoki makambo nyonso ebimi. Et puis nani pasteur Denis Lesi tika kana benge pasteur pour na komoka monongo kilo pour na benga bonyo so ba pasteur Denis Lesi. Tin abimisa ngo lobi ke azana nini moko to akikokosa. Akikokosa na muta kufa makambo te et puis ndenge za bande kosola na e bien azana intérêt moko te. Donc immortel kani ki vanda tranquille. Soko linga to yeba yo producteur to sala soki ninya ya pêchant akuna soki nani wana oh fille à son père soki nani e koki metika biso to ba makambo o eza bato ba kobenga ba ko témoigner to ko yoka bango ba koloba na biso bien to yoka. Toyoka yo okoyete oko contredire biso oko faire avaler biso lokuta mensonge wana oyo ngo o faire avaler biso ngo to ndima ngote. Et les caté franchement parce que bonde za boto zo ko encourager le mal tant likamo mona neza mabe yo zo ko loba ke te eza bongo te bakosi bona bono ce n'est pas juste. Na nzambe sika zali ao sepela te. Bozo tuka bana nzambe. Bozo tuka kolo Yesu Masiya o akufaki mpona biso o amikabaki mbeka po ke biso tobika o par ce meurtricide o biso tozala guéri petit siko tozala na lobiko na kokaba mbeka na ye o amikabaki mpona biso mpona masumu na biso. Et alors, le quoi Yesu amikabaki pona biso pona masumu na biso. Si le lot tokobanda toujours ko demeurer na makambo ya mabe makasi non, à un moment donné makambo fait changer, à un moment donné faut te ba ke nzambe aza. Ba maladi bimiso ba misiko toyeba kite bato bele ba kufi. Bato bele ba tiki ba momoyi. To boite nzamba sa déjà liwa, mais liwa nezala naturel. Mais ya sœur na biso nde liwa na ebimela ki eza emoya ki ko eza liwa moko naturel ti. Donc on les équilibres wamo we pese ki nzambe kanda nzamba ya beti a beti fimbu po nzambe so ko pese kanda ko frapper a frapper mabe. Surtout quand ndeza ba koma na là en colère, riche en bonté, yango to koma osaka na wa zongi sakana na ya kala. O ezaki pina bo sakani bo mo pina ka sonda kune ye kiki po bo panzani. Bo sakani ko mabele pene ningani pene gigi bo zindi pino nyoso. Bo tika buzoba bo sala. Non. Non, arrêtez. Arrêtez frère na biso wana soki immortel kanik, arrêtez. Tozana te pour que to tout kande ko na biso o ya kufa père soki père son âme na minute no baka père son âme mais non na minute o eloko asale zala te mwana babomba kete mwana babwaka ka ete po mona kendo ezabo ba o babwaka bana combien lelo o ba misusu babwaki mwana bokomi bakomoluka mwana nzamba opese suti parce que nzamba atali na pesa kiyo mais osaelaki yango te. Siko oyo yo boti na pasi ya bo mama nga kuta takutu mukilo ngo nge sangana me tonke na za mwana wana maboko atakutu ko yinda ndenge nini na kozala wana pien na ko signer pene yoma oka pene ya imame na signer na ko signer yoma makasi me na yebi ke na za na mwana ngai o epesi nga lokumu malgré na zongo na ndenga bien te. Mais na ko assumer parce que na yeba ke naza marié mais na tambola ki mabe. Et alors elo nyoso to komela ngai ko tuka nyoso komela ngai ba insulte nyoso ko komela nga na ko assumer ngo parce que ngam na linga ki yango ko mabongo ngam na linga ki ko mabongo ba ko moloba nga ba ko insulter nga. Parce que ce que zaki kaka na ngamo ko boye na ndenga ki bo moto nde to ba ke no nde za boye te na bata maka wana nde mona ke muta so bomba buso ba na e
Mutu azobomba buzoba na ye parce que alingi kaka demeurer toujours na buzoba wana. Et alors ye pe tant que mutu ndenge azalaki na yeba ke ndenge naza bona za mwasa libala na divorce ki nanu te me na tamboli mabe tala na komiti na point oyo yango wana epusaki akoma abomba ndenge wana. Me na kobomba bongo tala esika esukeli ye, tala esika ememeli ye, tala eloko ememela ye, kanda nzambe kita na oloba ngo bongo eza kanda nzambe, eza kanda nzambe ndeko na nga Immortel Kaniki. Tika biso calme, mabe soki eza mabe eza mabe, malamu eza malamu. Soko eza rouge ozala rouge, nzambe kuta loba soko eza moto na kosanza, soko eza nyinyo pio na kosanza yo. Nzambe kuta loba bongo. Bongo yonde eza boya ko soso te bato wana ne basosa boye baosala mabe mpona nini koloba ata se amara asalaki boye etebiso ekotala biso makasi bien etebiso te ndeni ye azali mosala nzambe ye nde koyembela biso nzambe yango ezalaki kanyinyangona basali ya nzambe nzambe moto apesa bango na eklesa na ye te nzambe atyeli na eklesa na ye mpona bango basala nzambe na ndenge ya solo. To encourager te que po baza basala nzambe basala ba bêtise babima na ba kombele bato tomoni ba pasteur oyo na babasa bato babima na babasa bato bakanga bango na bandako bato babasi na bato combien. Ah non, ekomi énorme. Babi mwasi moko na mobali moko c'est tout. Immortel Kaniki oza mokolo oza papa père de famille na te sona mwasi no botikala kobota meka ko réfléchir toza tokoloba parce que e choqué batu nyonso tout yango batu boyo loba marina tomoni mwana ngo te mai ninga na pamba te ndeka tata mwasi abana ebele mama leki abana ebele aloba swali tungu le bima pamba te soki litungu na ande vai na cuisine bongo na kati yango te ebimisa solo te. Oui, ebimisa solo te. Do ebimisa solo ka songa na longo longo ba poso na zumbeli na kati nde solo ebime beti biso na ba miso nde siko toyoki solo ya matungulu ebimeli biso ebeti biso na ba miso yango toyokoloba so na biso asalaki acte moko ya mabe makasi mwana babombaka ye te mwana babwakaka ye te parce que azali pambuli ezoute pa nzambe tomona kuna be ropa so simekosaka na mwana yo mo ba ya oboto lo bakena ye na social. Ah bongo bino bato basala nzambe bote ya biso malako na nzambe mpona ni bozosala boye mpona ni bozopesa bato mabaku bokomolemisa biso basinga soutien mpo tosambela tozoyeba esu tosambela toesaka nzambe na ye epai na yo ngai moko nzambe na ye epai na yo ngai moko tosolola nzambe parce que kolukaka bapasteur oyo baprofe mbika na baarchibi mbika baarchibi mbwengi oyo ezaka mawa. Eza mawa mingi vraiment toza choqué. Merci na bien nyonso tobolanda tata mwasi ya bana na komi nanga vraiment na fin ya analyse na biso. En tout cas bozala bien vraiment esali bien te esali passe makasi sur maringa pina donc choqué nga makasi parce que nando lingo makasi mais toutefois oso kenda na oyo tika biso na mokili oyo nzambe kaka abatela yo alimbisa na oyo nyonso tu eleka na oyo nyonso tu osala na oyo nyonso tu osala nzambe alimbisa yo obiso toza kaka bato oyo nzambe keya na lolenge na ye mais soki toyo kolobela boye parce que toyebaki bino nde bonde kopesa bozopesa biso image ya nzambe bino bozolakisa biso mateya ya nzambe na banzembo na bino oyo boyaka kopresente biso mais tozozala na retour tozozala déçu ya mwa tokolobela. Merci na bino nyonso tokolanda tata mwasi ya bana ebele mamoleki mpe ya bana ebele makasi na ndenge osakana te. Voilà, d'ici là restez branchés sur votre chaîne Aide à la Maman TV et vous ne serez pas déçus. De gros bisous à vous, bye bye, tout le monde, à la prochaine.